Chez Bissou Télévision, chaîne Oyo et Kokani na yo. Problème est ça boy. Ndeko Mike Kalambai foyer na e ndenge memamaki. Il fallait que kozala déjà moto a bengami na nzambe. Ceux qui doivent tout 4 5 6 ba yebi yo. Tchelango ba garde fou koleka ba domaine nyonso etikali. Très bien. Makamusu ndenge komaki fallait ba ko traiter ngo quelque soit ba komaki na niveau conflit ba kabwana. Il fallait que gérer ngo dans la mia be ba kabana na moi si mais moi ça tikala na kanda mon côté ko faire jouer rôle que comme ko sala lelo pe bima. Mobile ndé mutabenga ki mwasi mutabenga mina nzambe mais mwasi on atia koma mwasi musala nzambe c'est qui peut critère za ki malamu afa benga mapona ninye komi na kati po ba koma na niveau ke ebe ba epanzana na côté témoin te ni gauche ni droite na côté est-ce que ba tunyo sona ba sala nzambe très bien que ceux qui posent qui prêt à ko bala te il fallait pas comme na niveau wana sentiment pe bomisaka asoso kutu bakanga na mapangu te me bazaka na zo makasi ko leka bato linga moi so motema tuti linga mobalo bat oyo mo moni keza ye so kité okota na faux pour et loko yo lingi ateza e mankaka famille to yo tant batu bakoya bako pesa ofode mobile ya bololé moi ça mankaka ye lokolo linga mo na vérité o mona ko mankango kitoko ko protéger ye so moni kaka makele na fango nimo kimane musika batu bazala te poko ka charge makamuna oyo yo moko. C'est comme un niveau wana deni le sako opengwisa ye mukolo bongo te azadia na âge maturité bota za na bana zaki na mobile et volonté ya motema na ye moko ememi to a corrompre na mosali wana eke na ndengo ye moko alingeli komi impact batu wana mingi bakola génération lelo ba yebi ngote so fo mona film modèle ya film aneza éducatif film moko soko olandi te ya la vie est belle ozo mona ke ezana buzoba o ya ba film ya lelo te ça te baki tendenge bimaki yoka banzembo mususu kozana mwana na papa ozoka nzembo soni bozole ka botemi na rabisi bari ngozo beta nzembo yo zoka papa na osoni potale le longi to mama pour modèle nzembo yoka na ezo pesa ko neti porno bazobi porno ya film te me ya mato yokanga lelo bien très bien partout Afrique yana passe mais difficulté à Congo so batu habiter ça presque l'échec ya ba pays tout na monde surtout na capitale yango moni période oyo pour mon amour, tu as un objectif à kokanga motema zela tikolo mokila koya baza souti. Penata mususu netu no bi amai. Est-ce que fi wana ou bien azana loko mo exactement ça qui était malade mo bien cardiaque ou bien loko mo boye était avant pour bilo mususu to ko baka envoûtement blocage té. Koyeba na opesa danger. Ce que même na place boy faut ba que no bi osimbaki. Biloko na tuna loba. Et puis na ozonga kaka koyeba na pe mingi batu ba oyeba na kana ba télé ndeko nanga il n'y a rien pour rien na kinduma na zomela bakisa bibaka baka pas forcer makasi koleka o wana et okuta na mofeta likola mutu moko akufa oyoka te mutu akufa likola mutu wa bona boy on a pesa ba piste bozali belé boko tele émission de partout na pesi bino mbote mbote balanyo c'est chez Bissou TV oui mais là mon émission na bino réponse à nos questions yande ko Napesi moyini nanga mbote, moyini bonjour, moyini nanga bonsoir. Chez Bissou Télévision, chaîne Oyo et Kokani na yo. Bonjour belé bokota la biso na pesi bino mbote. Merci na confiance na chez Bissou Télévision, la chaîne qui vous ressemble. Merci mingi na blanignon so Oyo bolinga biso awa. Na musala kitoko to la rabino. Un grand merci à notre sponsor yé anima ko sponsorisé biso Jésus Christ parce que y a des sponsors ya awa ya chez Bissou Télévision plus de 135 000 abonnés, c'est pas donné à tout le monde mais bon confiance pour pesa biso en tout cas nzambe ya pambo la bino nzamba mona bino na confiance wana bo continuer toujours na kopesa biso yango na 2022 bandeko banandi actualité ya mboka ezali makambo peñel na pasteur Denis Simingi balobi ezali bongo pasteur Denis Sinda dans sextape baso balobi ezali yete et puis tout globalement solo il y a cinéaste au autotika biso beaucoup découvrir hier à jouer un film il y a Papa Wemba La vie est belle oyo autotika biso na tonga lelo to notamment solo pe moké mais kasi nyambina ni nambi bongo pasteur John donc toli apete yene akoyam ako mais ma biso na émission lelo papa na pêche moté merci vraiment sangoni très bien makasa fort voilà c'est pour la première photo yambayo awa na Bissou Télévision balani nyonso balinga chez Bissou Télévision soki pesa bango mbote bonne année bonne année Hervé Aniasi Kibandi vraiment mututu courage o ezalaki mabe na 2021
2022 sukoli yango mututu déjà yoyebi objectif tina rond-point. Voilà. Pasteur John, tout ça l'actualité moko ko ina mboka oyo lelo yo eko fingisa frère Nabiso oyo lelo akomi pasteur Mike Kalambai oyo mwasi ya botana ebana mama ya bana na ye la femme légitime oyo apesela mbongo komuna lelo sex tap na ya mwasi ya mama bana na ye ebima komuna maye oyo lelo mwasi na ye kotambola na moto wa gobenga Denis Lesi oyo a système à pétage et tout en tant que toli a pété na dingina notala na côté face ya mama ya bana ya Mike Kalambai na at oyo ebimi to pe vidéo ebimi wana Mike Kalambai na conseil ngo pesa na premièrement Mike Kalambai conseil na ko pesa eza ya bangu nyoso na batuto babala na babalité bayi baka conseil kaka omoni makambo ko elaka bata mukili pa bata mukili musuba zo mayele soki problème ko yo seki o seki ya bango me oya yo ko sala o ebitena na ko seka yo problème eza boy ndeko Mike Kalambai foyer na e ndenge memamaki il fallait que yebake kozala déjà moto abengami na nzambe soki dia batu 4 5 6 ba yebi yo tchelango ba garde fou koleka ba domaine nyonso etikali très bien soki likambane ko elaki muta politique musicien ngeza ne fêter et ça se comprendre et fier ko bengama na nzambe c'est déjà signe que mutu tout ekimelo suke za na makamanzana yo lokolo memi charge ko za musala nzambe avant o balo comme na niveau mariage bobota il faut za la mutema munene ko leka nyonso makamusu ndenge koma ki fallait ba ko traiter ngo quelque soit ba koma ki na niveau conflit ba kabwana il fallait que gérer ngo dans la mia be ba kabana na moi si mais moi ça tikala na kanda mon côté ko faire jouer rôle que comme ko sala lelo pebima est-ce que oyebi ke loko moi ça salut biso ko sala ngona sengoto na revanche to ndimi ke inda voilà ka oya sele za kwa koza ka keneke mais la poison na kufa bon makambebe e beba oreza la poison e bimi na angle mususu pour ko faire chier ka ke to bota na obana mais na baby selio makamunyoso pour mona ke intérêt nanga soki baby c'est que yo pe baby malgré tout yo soko salenga mabe yo kama makamna loba très bien ti to comme na niveau to koteli mobali po mobali nde mutabenga ki mwasi mutabenga mina nzambe mais mwasi on atia koma mwasi musala nzambe c'est qui peut critère na zaki malamu afa benga maponamo ninye komi na kati po ba koma na niveau ke ebe ba epanzana na koti témoin te ni gauche ni droite na ote esko batunyo sona ba sala nzambe très bien que ceux qui posent qui prêt ko bala te il fallait pas comme na niveau wana sentiment pe bomisaka ke baba to ba yeba na pe bazana on a lo bananga na kati compris okokota na sentiment te ke mutu moko corrompre na mbongo po ndimalika moko na ka soko kocho komi na kakete sko ko zonga normal ngobo yango komi trop tard et betisaka ebité ils ont comment kombe ngona kende wana bange no pesa ngona omoni mon frère faut ça la attention na makamete bolingo ba soso kutu bakanga na mapangu te me bazaka na zo makasi ko leka bato mais si yo na autre moment le mot très important etikinga mamuke est-ce que penyel pas ko salon na kanda pour prouver yango na biso ba critère tout soko moni likambe comme na niveau boy eza peut-être à s'attendait qui na selo ye présent likambe soko ka famille ndeko yaya musu pe yo moko tombokeli yo même famille ngana ndimi kombo beba po ezangam dans cette acte eyinda pourquoi azeli likamo pas un résultat moni négatif atali sikonde bato bambele faute quelque soit mérité faute ngo mais atali pe na source faute ni bandira muto faute ezangate revanche ni rozongi sapona zana kimia na revendiquer droit oyo ko betanga kano na place na miboma na saraka ona sali omoni loka sali et puis le résultat abimi mabe ko leka faute ya mobali tanto mobali nda sale mabe to te mais na ebité nazala avocat du diable te bolimbisa na lo bataki ko tia batu nyonso bazana makamanzambe ekenge bo liko bala bo pika peneti suka comportement mabena malamu lié yango eza pona bio na ndako libanda bo cha image malamu pour bo repese komba kolo mukilité soko comment comme na do moni bereri mingi ba frère ya moni keba na ba prophétie pe mon frère ko ça na difficulté te ba pese mobali to mwasi conseil na pesi yo linga mwasi moteme tuti linga mobali ba o yo mo moni keza ye so kité okota na faux pour et loko yo lingi ateza e mankaka famille to yo tant batu bakoya bakopesa ofodi mobile ya bololé moi ça mankaka ye lokolo lingango na vérité omona ko mankango kitoko ko protéger ye so moni kaka makele na fango nimo ki mané musika batu bazala te poko ka charge makamuna oyo yo moko elo ke zangi batu alelo on a ba no vérité yango moni na ki fiançailles bo cheka na ka bien
kozala ka te na autre personne ba frapper mukili soki ozana mobali na masi fiançailles azo pesa ba $50 mobali na sola kwiti orobese na lingaka kwiti te donc moni mbongo otiki ya so mona kaka moni ngana kwiti aji mbongo seka linginga tambo ko bana bakoma na kati ndako na lingaka kwiti te trop tard pourquoi lingaki yango opexanga te na ki fiançailles na so ba précaution ba ko prévenir ko bombango ade ato bala ni ko boyango awa trop tard omo mabala mingi singa na kingo moi si banda kola mela masanga te mobali soko utina mas autia piaka na kwiti kitirake na zone ko lala wana ba kwiti moi sa komina mécontentement libali peli moto kindumbe koti te me makamba kwiti bomi libala biloko so za lelo mais comment on a neti Peniel a 8 ans ko kamana Denilesi balabi Denilesi ba pasteur nde a BBC Peniel yoko lo banini soki a BBC ye po alandi omoni ye pe azana réunion kaka ba sali nzambe comment Denilesi a BBC ye o to ebike pasteur Denilesi aza mosala nzambe afungosi église asala ba campagne makambe bela lobana ba prophétie oyo batu bayeba ya omona alobawa c'est comme un niveau wana Denilesi ko pengwisa ye mukolo bongo te azadi na âge maturité bota za na bana zaki na mobali et volonté ya motema na ye moko ememi to a corrompre na mosali wana eke na ndengo ye moko alingile komi pesa conseil pesa Peniel conseil na ko pesa conseil te na ko pia basi nyonso conseil so na bina pesa conseil mabe makasi naza conseiller na été vérité naza molobela batu nyonso na olobela komwe bimi ya yeme kao eza na batu nyonso baza na congolais ya basi na mibali boke ebongo kutu ya bimi ata boy ebongo misusu ba fio baza na fiancé pembeni balingana na ye lokola fiancé baza na Android te yaza na Android atanga kota na Facebook azo ko s'exposer mutakala ni libanda zo ka libala ba voyage continent mususu mais azana mobalo azo prétendre bala yi makangi ba fota mitakala déjà tindi na mbamboka ba paya o mutukuta mon na te so comprendre ala ki se mutakala nyonso mais fi yango pe ser chrétienne a prier rappelle tantôt azana intercession ou bien azana place mo église salaka ana rôle protocole ya mbagabatu azana rôle mo salaka ba pesa une église o joka rôle rolisa bana mikeso ke kodim mais na téléphone a osala ba bêtise ko tinda mitakala libanda na batu na ba no makama mikie biloko wana olobi oya yeme quand on est à kilo na d'église et na ba tei misusu une église abimaka na ba sero bazana église wana on na ba no clair mais église ne peut ça comme miracle il compose monde ba tu ba so tonda ba prophétie pe so fanda mais passer wana a derutaka ba sere bele bazana ba ventir ba sere misu bazaba betaka ba synthétiser en église abimaka na ba fille chorale je te dis vrai comment fille akane kodi mona moki a 8 ans akoma na ba 16 ans koni vierge mabalité ba diverger na diverger makenda chaque jour église ba parler ba biki to tinda ekuna so so ba parler ba yoki ba mona église photo mona bebeli ma bebeli wapi na lo ba no makambu clé so yokinga sérieux ke bana ba veiller o tlo veiller lobi veiller ba veiller wana nde e yaka na makambu bele bele ka fille na fille ba komi na zeni fille na fille ndebo ndeko na bano biloko so yokinga som ko banga nzambe za kutu makasi na mokili ke église po so ko kocho message na nzambe moni pamba tika na bebisa pona kutu na kotubela ndebere tebetana lutsolo pe ya ndeko na biso yo o ya otiki biso avant tout to vraiment parenthèse na bité so bi mongali so kali sola mongali na yoka mongali otala film la vie est belle mongali na sa camarade ya papa Wemba et là on est marqué on a kata film wana comment na le mongali akei film wana e markanga pona epoko to zelaka ba film neti lelo ezalaka ti La vie est belle, film congolais et ça la rage que les film était Eddie Murphy. OK. C'est l'obisso. On a le vérité. Très bien. Pour les gars un peu à New York. Mais initiative au papa Mbaba Zouaka. Pour ça les locaux wana kale bima loko to comprendre kate. Le film ne comme le monument. Et comme le la histoire mo mais tiens, mutuni a salé loko boy oyo et principe Congo Valère. Très bien. De moni ba tout ba tourner ba pièce wana. Ba mongali, ba nani tout ba pauvre moro, ba nani tout. Kabibi. Ba kabibi tout wana vraiment netu wa kufia na pia sona soko lande na vérité ko lande akoleka inaperçu ponini donc film ne ebana kame impact ba tuwana ming ba kola génération lelo ba ibi ngote so fo mona film modèle na film na éducatif film moko soko landi te ya la vie est belle ozo mona ke ezana buzoba o ya ba film ya lelo te de konala ba no vérité difficulté koti makasi Congo komi incontrôlable ba posto ba chepo na ko gérer makama mabe tikala ka étiquette soko pesi bango $100 ba tiko salo ya mabe soko renyi ba ko kosa to ba kitendenge bimaki yoka banzembo musu soko zana mwana na papa soko nzembo soni bozole ka botemi na rabisi bari ngozo beta nzembo yo soko papa na soni potali le longi to mama pour modèle nzembo yoka na ezo peso ka leti porno bazo bi porno ya film teme ya mato
tala Congo na niveau comme nazo bano makambo mais ba pesa on pesa la laisser aller. À qui la faute? À qui la faute? Mboka na besoin de faute. Oui, faute ezana gouvernement. Ça je te dis sans vous flatter. Oh toi as responsable ya makambo tali sensible makambo biloko on était bimaka. So ba pesi piste ba on est ba ko ici Congo. Ndeko yoka banzemo ke bimi lokola ba DJ. Ozo nyana ba ba, ils ont ba na minoka ban. Donc ça c'est des bêtises tout fait. Donc on a le bano makambo. Na ato tangisi mwana soka zongi po mwana ko mbelo ko yebite. Mwana zomba ba bêtises wana ona yoka kim komsubu na faina lobi. Mais mboko lokuta mabete. Même lui fait le saboter, même lui fait le autoriser ma kamusu. Ça tata ko pela na moto, autoriser ma kamusu bolo bango soutenir na kati fait. Mais a ça tolérer. Voilà, au Sekisinga, au Bouingana, au Seka. Voilà, le lot jeunesse pour et surmonter, jeunesse Nabiso, pour et comme appelle Batoula, jeunesse Akala. Papa Kala, un simple diplômé, ou comment que papa n'a un titre, papa n'a un mouton, mais le lot jeunesse Nabiso, pour Tobi Manali Boulou et au Senganin, en tant que jeunesse, pour Tobi Manali Boulou, c'est facile. Avant d'appliquer la loi pour les jeunes et comme le Congo mobimbe oumela il faut que satisfaire qui mia au ba jeunes ba ko za nango na Congo pour na place ni bazaleli et l'axiboy tous les jeunes faut se sentir que kolia na eza petata za na famille pauvre ndeko lo kona ndebomi Congo yo kanga lelo bien très bien partout Afrique y en a passe mais difficulté à Congo so ba tu habiter ça presque l'échec ya ba pays tout dans monde surtout na capitale difficulté à Congo côté lango libanda te na boulevard côté na ba quartier parce que Congo pesa ba population to ça ça des millions côté ba millions fanda côté sionné côté na ba quartier au kitama miso quand ça ba tutu ba kufela matanga environnement tale la lilia batu elieli comportement ndoko mona ki toko kengela ba congolais ba jeune kutu ba bébé ça méchant ya toko kende wapi eza nini ojite to sala nini nana ko longola personne makambo so batali famille désespoir papa atanga te ou bien atanga mais esimba te batali ba maman bakufa utende ba leki basi bazi bazema mibala besolo kwa ba biso to kosa kosa bango ba isu na ban oyo ko tala so ndenge bo tana ndako bo fandi bozo mona ba leki mwasi na ban utali mibali bazo kima imoko bimina ko utali kopo zo beto zo nyoka mo so futa mamukie utali bimo tali Congo ti obite oyo ko ya zododo pour se consoler jala mukuse na okima na sa zododo na ba bombe ba ganti ba ke bat manjoko ba kwesu na plus pire ya libulu ba ke no bimate ba kangami libela Congo zo former ka ba tumabe ba deneka ba zo bima ko pa moyo efuta muke ya ko tia machette ba bote mutumbongo bino kola facilité ndio moni ezo kola kaka po ba besoin ba ngwe simba faut ba sala ba acte wana ko kotira ba tuna banda ko buka ko bomba na ba ba zo kotanga na nde ba zo so ba 100 francs ba zo bima ba tumabe na misala mais na mo soko moni azo futa pe ba nyongwa mapa zo futa ba tuti pe zo ke pa bokilo pe kanga lupan nazo bana ba schéma mais pour makambo e katana il faut que bato ba liaka mbongo ya responsabilité ya bato wana ba doser to luka loko ni to pesa kimia ba faciliter bandako et comme ceux qui bozana boy na ndako ata ko futa mebele te mes salaire na e ko bomba 10 personnes ti les 30 na kolia mutu to ko za la soifeur ko bimoko luka kop ndeni to na mutu tanga te bolole me mbongo na salaire ata ka beli biso te so bomba biso ti les 30 ngapi na ke no fortifier vinanga iloko wana batu bazo ka petit à partir na musala moninga soke convaincre yo Congo soko ke kop na kumisi soko zonga na poko ndingo zolela na mbongo ba futi yo nga chômeur na ko mochola mutu salaka oko zo petit ko kende kop ndenge nini parce que Congo zo zonga sima bao bazo pesa misala bakati nazo bana makama mikie oko remarquer ndeko bato bazo sala na ba poste o esungaka bato so bozo réclamer loko mo comme loko ba musicien ba terminer podium bozo senga bango nzembo ba maya yoka paye to yimba ngona 4 ba bozo no singoe pasteur John to beto li solo pe Italie ba isa inga suna monio na me ko tuna motuna wo c'est important le lo ba jeune mingi ba ko sala théâtre cinéma mingi ba komi ba lesbienne mingi ba komi ba PD ezaba makambo to komona lelo yo monde ya art et baby o komona jeune garçon aye akomane PD akoma ko pesa sima pona catch iPhone et tout au moins la moi si lesbienne ko sakanate na lingo pesa bango toli a pété na lingo me bango na nzela facile toli a pété za ke bazo brûler betape bazo we la l'air na temps oyo ekokaki te habiter ce que je comprends donc il bazo we la l'air on dit que we la l'air donc ayebi métier à côté
alingia brûler l'étape azana patience c'est quoi bato ba ya calendrier ba matin malin alingia koti na tongo na 15h a commune ba titre so mokili yebi donc moni ba place bato ba CD RDC bato balingi facilité balingi bomengo sababunda RDC yango na so ba titre to ezala basi mibali ba koti na via facilité ba mono kwa nzamba comme ko rumisa passe tellement l'équipe di oyo ya d'abord lo lango pe nini yoko makama to ba loba so ka tende mutakufa ka bouger raté ce qui fait arrêt na conviction ba ba beba kala ba koti bango ke no moni mukili ndeza ka bi après mukili ba mukili mususu ezate ba kosa ka bino tawana kufa ki bouger ki wa putain police ili est-ce que soko kufi ko raisonner wa putain ba to koti na de na ba tu ba ibaka nzambe ba koti na sa ignorance ba boya makama nzambe pona bisengo muki ya mukili ndio moni place ba détourner yango moni période oyo pour mona moto azana objectif ya kokanga motema zela tikolo mokila ko ya baza suti na ba parents na banda ko kotinda bana ba beba polo bomengo kota na famille na je bisayo na mona mama wuti azongi so beta maboko ndire sanga matanga bana ba pusa na mama ni na bolongwanga moni mona mando ite na ketala bango be mona na muke kuta bongi bino boya avant etale mona muke asombi lopango asali boy o lobi na bana bon toxique bango basala nini ke mama alobina so ba goigo photo luka pesi e simba tanga okende kotuna mpeti wana akotinike na nzelo ya zoela kitanga ya okende ba baby oh kebite ba kosinge pe mama ko kama mwana bongi me ali esuye mama bilo musozo mwana yango musozo mwana kepa akomi liboma na ozebisa yo patience ya ba total la nzambe eza so na batute na so komika ozanga tina na famille mututo komiko mono kwa sija licho so ko te etala oya bongi zoba panini wana logique obi mutu mabe mondo ndenge komi partout na monde po simba fo beba beba babetelo maboko ozo sengo lobi oke na danger soko tambo na fa normal bako yina yo ba choli yo njoka nde lobi batami malamu pokolo mukila munyo tamboli malamu bato mutu balingite ona se peso conseil ndeko nanga kolanda likolo mutute tambola na droiture ya ndenge nzamba memeli yo esimbe simba te zo bazalaka te okuta na muta ko sepela na yo na catégorie batu bako cholo me ya ko peso valeur zo bazana mukilité. Merci beaucoup, c'est très profond. Namaye pasteur John Akoloba. Nabandi jeunes nyons sont attirés par Naye, c'est important. Biso toko pesa marambo toko pesa maloba question yo po to sunga jeunesse ba mekampe ko tamu na ndenge sengeli. Pasteur John to moni lelo yo marambo ko leka na ba vie na biso courante na côté ba artiste comédien parce que dans un côté wana to ti ko bongisa 3 comédiens. Moko kufi na piscine. Donc Naomi a confié la piscine on peut niveau ya maye ko sugilo par exemple awa mais mutaki ko sukola na piscine a kufi. Bon spiritualité est-ce que ekufe liwana bato ba ko mituna eloko nini mai wana ko boma mutute mais non conséquence ni bato mususu au moins na déplacer baliba kenaki na cadre ya tourisme ya baninga babenga kié ba kene mwanda azaine na Congo babengeka kuna na piscine comédien mususu na wa yeba na groupe sans souci azala ba film na kitoko na ningolo ba mwa liloba moko par rapport à maramwe comme lié est-ce que spiritualité ouais na bato ba nona Naomi ouais piscine Naomi o mususu nani oyo moi actrice à Kikedi pa utoko fela actrice moko yemi bala landi yango na ebisi boy eza ou bien eza et coïncider écouti bango monde ya ba tubayebana ce que l'an 1 2 3 tant avant normal neti ba to cité oui maloko la danger pour comment ba tubayebana ba kinenzela moko on les attend ekoki très bien eza pe na temps mususu neti no bi ya mai est-ce que fi wana bien azana loko mo exactement ça qui était maladie mo bien cardiaque ou bien loko mo était avant pour bilo musu to komoko baka envoûtement blocage té koyeba na opesa danger soko yebani nyose ko comme na famille na bino fu baba mbela yo soko ye même na place boy fu ba ke no bi osimbaki bilo kona tuna loba et puis na ozonga kaka koyeba na pe mingi batu ba oyebana kana ba télé ndeko nanga il n'y a rien pour rien alba no fori ndimela o lobina masese et na lobina masese na ndenge ki il n'y a rien pour rien. Sans sacrifice, résultat zakati. Yana ba sabi mususu yomoko nde ondimi yango, mususu groupe pesi bino yango, mususu leader atindiki yo, ou bien ngako meke simbite et dundi yo. Na je biso vérité, ndimelanga. Yango moni partout batu baza, exception zangakati. Mais keba pe na makambo eza contre, to boya kaliwa mutute. Mais ko kufa te ba keso komi koko kufi ba lokiyote. Mais koko yo so kufa ba lela kaka. Mais à comment il est inutile pourquoi vous allez la kaka zala pas zaki koko azanga kitine mais ba sagesse na e
ils peuvent jouer rôle. Kokufa pe jeune, tu peux en faute, mais tu peux être ensemble de koki kende. Mais la plupart de kokufa jeune, ils ont toujours une négligence, ils ont négligent et bendio. Na mona mutakufa na kwiti na kata car. Alangwa mikoti na kara mikanga tombe vitre tisuka. Et tout fumana emoko. Salam ke conscient et même na saliwa. Na mona pe ozolo ba wana mususu abeta cop et simbia jimbon. Et là quoi kangama na ngolo la drogue. Et même na liwa. Mususu a part drogue akangama ki na kindumba. Na kindumba na somela bakisa bibaka baka pas forcer makasi koleka o wana. Et okuta na mofeta likola mutu moko akufa. Oyoka te mutu akufa likola mutu wa bona boy. On appelle ça ba piste. Mususu na zoko ebisa yo okomona mutu fille likolo ya ngenge akenda ko bima na mutu babimaka na ete ona ba no poleli abimi na e esidi atiki nzoto yomoni koyeba na fosala attention. Tout le monde va benga on dit mais ko kende pas tout le monde te pour tout le monde za nanité alors ba no poleli donc nanga ezana mutu mususu akozoro jamais so za sans eloko web so que yaka kopote kaka tanga mono forcer na mutoki na komi na cop mo be simbi est-ce ko ko ya kutana yo a maximiser na makambo mabe po bebi sa mo so bandaki na voie normale na 100 francs qui déjà na mutoki et bele so talika bakuta ide na katikati a forcer yemoko ba ko bende so di se ba ke pousser ya mingi nzoka ba trairi ya mkanti mbongo na bandako na ba voyage ndelo kumu nzoka na kacha beba ayako timbela ngo trop tard à côté d'un piège on et faire comme ko kankisa ba mille pour ba betelo maboko keba linga man entraîneur pour si ça match ata ba bolo na ba supporter keba supporter ba betelo ko maboko pas coach zo fepela na été pour poste à zo simbate aussi ça match té ba supporter ba comment il fallait tika pour c'est ça qui ba supporter mais pas coach Nicolo c'est ça coach entraîneur Kolomoki Kitoko. Voilà, donc comme on est vers Souka, na mituna na biso, Pasteur John, ni no koloba kasi na ba union so ba kanisaka que réussite ezali kisi. Réussite ezali ko kene kokota bikota kota kokota na banzela ya mabe. Est-ce que secret ezali pour être bouton réussir na vie? Secret ça fois 100, il y a une méthode comme qui la tila même banyama. Banyama bazana première réussite ya koluka koleka batu po banyama bazana batata masina ba mama lekité à part ba lion bazana loi moko so ngba zamba yo peut participer na kokanga nyama po za para kolia bana mikende ba protéger ba on so po kolio amuri komi rival ba ko benga no so kendo luka vie moko mais na biso batu eza batu kanza ko bonga ka faux classe na lobela ka classe pour classe c'est 85% batu tout na monde réussir tanga très bien mais batu tu peux batanga ba joie vite en dehors de ça ils en banzela mususu ko forcer ko simba on albaka longola soni kotala ka age komi na ngote yoka avenir na mawana suka ko bimisela ngani nani na kuno bomba ngai na ba 60 65 na kuno fandele neti mutu moko boye mwana muke soki makamune baby ngani na ko mutu misala molili na sofrini pona za l'indépendant ngamuko na kotsanga na concentration ko bimisela ngali pa o ngamuna mutoki na na kozwa ba jeune ebele ba fandi na l'air ko luka luka bazo za fufu na ndako bazolia bakanga maboko basonela ka ba salaire ba joueur na ba musicien ba bomanzo to ba renya na ndenge na bango batika ko critiquer ba chanson très bien bakomona ndenge so be manzo to na ndenge na boye kara soki simbi bando cha komono na munoko bamono na lipa bacholi bamono eloko te baseki bamono na 100 francs basengi soko pesi bango bakumisi soko bim kolongo ezate bacholi bakenda ke pa ite batike lokwa ba arbitre mokili bakenda mita sa ba siffler ba jeune ande baza ba bomba retardement baza ka pe na chance ko tia basi matoy balingaka bango na masolo lokuta balingaka batu na masolo abatu na je bisayo azobeta liso na yo aokaki 1 ake komisa ngo 10 abimi témoin azalaka nzoka yoki koyoka po nini yo yebana liso na ke kotongo na munoko abeti sango pa bamumi kote bazalaki mwesi pa kolele mayanga na masolo batu misusu azolongo pe zimbi mais sambongo tala ba fi wana bazana kisasa na ba garso wana balingaka kusaba kopite benga aba na kokoka te bazana masolo rêve poto na basia mindele na basia o bazana na poto ngaso puritana kangami nanga ko mona yango moni basi minga poto bandaka ba peseke mbote na téléphone andimi garçon ngaki koto akotinda kwa nganga asimbisi mwa mbote neka na kisi o mona mwasi azaka na poto na mobali ayini mobali sako je poka na Afrique motema moto akobima na mobali moko soko talo simbi mutro kwa biera te na match koma yo mwasi abokezo mobali aboye awa na likamuni ntanga situka total mobali poto yoki aboye atelo comme tatelengani o ba mfute na peso babiloko mikie mon frère nazo koma ndebe rere ya Congo yango muntu komina l'air moko kolinga subu elikate bima boy na muselo zo sala oza journaliste ba kolinga ninge toza wa kwa pression ya sepeli nde ngalika moko be pa toko chebwe e komi lokwa compensation apesi yo sali ezokeni mais ce ka faciliter ça quoi pour monika mutaye bana bo téléphone sans motif sans ni sala attention mikolo nde bato zo
kota mabela avant bata facilité so lingi facilité ya kosenga facilité ya kende luka posimba boko maboy ko dinda na lo bano clair tambola dosé rôle na yo sala na yebi mutu mususa zaka futera ibaka balete excès de kotosa ndenge coach atindi sala akoma titulaire koleka mutu ibaka bale mazaka fiera boya entraînement azonga réserve on a sur baso comprendre les autres okoye ba métier té mais soko zambamba na confiance musande baso tinda okoma na important na likamwa po sala rôle na omona ba musicien belete mungongo na mabe tellement tingama na ngo kalifanda mingi kuma important so ba ti mungongo kitoke remplacer ye ba komona faux so ka ya zongi wana musique ke kitoko mais so ki mungongo na mabe mais comment pourquoi na te so comprendre biloko na oloba il faut koye bangonde kunanga eloko zo zanga ba congolais ba tikeli nyonso gouvernement za na pa abongisa te yo za kolo yo lukela yo ekopesa olipe bomba yo confier kaka na nzambe ezala courageux kozaka bilela lela toza na âge de jour bunga te c'est qui fait quoi pour ko mona ngo eloko ezana bato. Voilà, mot de la fin pour l'émission d'aujourd'hui. Le basso kazani na bato tout bazwa ile bakwe olanda biso le basso kezaka kena lela bango tout fort nga pa na nga faute ezala te tous les mots za récupérable na bo basela ki mabe olobi na nga wana ba kindumba boyebe tout nga pa na nga tout ezala récupérable ata penyel ama bete tout ezala récupérable nzamba sala na bandumba lokwa ba rahab abomaka be filtrer mira jerike kweya ndako netikala parce que mutulo penyel o asali maya asali est-ce que mbali muso ozwaye abalite point o ndeko nanga basi babimana bambwa baso mabala malonga bacha ba alliance koleka basi ya vierge basi beli na oloba no makambo ni flatterie na personne de mutu mutaza na chance avindi nzamba tila boko mibale yo nande on a vu Virginie Manganga ako abiye penyel za na problème te yo comme deuxième personne na comme deuxième personne te na oloba ngona ndenga critique te na oloba teke na so côté la droit ya vie ya mutu ngai na ngolo ba moni to pesa ka faute poto moni mais likambo tindi mutu ko na faute nde boyebite kanda mususu ya revanche et donc ça va mutu c'est trahir abima mabe mais pas à la l'aise c'est soulager OK aza suyer mais amuté mané komi kimia po bêtise ngo ekwei nazo bana ba polele kona ndimanga ndeko nanga oyebi ezana ba erreur mususu botiko lo ndimela mutu te ka kolom kila yeba ye ndeko donc moni oazo koma lobi tika nzambe tozala ba juge nzela ti to pesa faute na po conviction mususu mutu mso ko lo balikambo yokeli nzoka za fautif o abimiki faute ndoko na za raison na ba no vérité tala kaka mama ya sambela kama saka mwana moko kana ya mbanda kufa ma pesa ba dime ben église so mwana ngwa sali plainte papa c'est que papa mama wana ya mama mokiso nyoko langa na ndako balobani mwana za misala molila ndako kotsa mama diabo pourquoi mama malama lambela kabiso ba passer la pesa ka dime kendo mama mabe c'est que mwana ndaza na ndoki bana mingi bakila libanda lilo ba victime ba chana bazata libeli eni na ekutika lokulunga tata prier même si n'importe à l'eau inaka mwana wana mais aza musali mama azwa koposte munene so prophétie bisaka ba prophétie mais zuwa wana ko kamona na mabeti le tikale libela akosepela ka babilo ko pa ba voisin mais mwana na la na nzala bazatala na l'église na te makambo ebele ndeko yo moninga na lenga ka bata parla langi penza te église ngamoko na nzambe voilà batati ko gen église te ba ken église ba sambela nzambe mais ba confier na pasteur te ba confier na nzambe mais ba yoka passer na ko lo bana bango po ba batela mina yi mais keba ko pengwa passer ko tushenga te apengwa te yangani na église pona eta na yana ko ta lola maloba nende se ko consolenga ce que yina ko za pema lo bamusu ekoti na comme na changement elo ko nande batu ba yibite passer apenga pe na ko kati fana longa église so longa église so ngi pa alors des passer dans une influence ko memona lola to li fait ba suiviste o ba kena église pona ko yeba nzambe te ba moni na passer kala ta bien église tondi pona lokuma pasteur ba moni ba passer mingi pe pona ko influence ko ko minene ba tiki place nzamba succès bango ba ki ko corrompre ba tuna balabala yaka kota na cercle mu kono sala prière yo c'est quoi yaka avec ce no chema boko passer au soluka titre lo kumo sala miraki ba betelo maboko o luka ni na kati na place de ba chayo ko benga na nzambe keba. Voilà, merci beaucoup, Pasteur John. Il y a émission à Lelo, Nabandi, et désormais, bon, nous avons Pasteur John à Chebiso Télévision, Awa, parce que tout le monde a bossé, mais il y a un important. Voilà, merci beaucoup, Nandenge Wembagibiso. Voilà, mesdames, messieurs, un grand merci à vous, un grand merci à toi, Chris, pour la prise de vue et pour la réalisation. Merci à Denis Monsolo, merci à Elias, merci à Namatutu Balinga Chebiso Télévision, merci à notre sponsor, Jésus-Christ Nazareth, parce qu'il y a un sponsor numéro 1, il y a la chaîne Oyo. Chez Bisso Télévision. Un grand merci à ma femme Lydie Moukadi, je salue mes enfants. Merci beaucoup à maman Émilie Setimayenga depuis Canada. Na initiative Kitoko Yo Ozwa, Yakosonga ba orphelin, balobi orphelinat vida kalamingité.
bokomona yango bilili pe oyo ndenge bana baliaki na orphelinat la miséricorde ya papa na biso bokomona ye kala mingi te tokolakisa bino ba image. Voilà, un grand merci, tokutani prochainement, bye bye. Bozali ebele bokota l'émission de partout na pesi bino mbote. Mbote bala nyonso ya chez Biso TV oui malamu na émission na bino réponse à nos questions yande ko napesi moyini nanga mbote moyini bonjour moyini nanga bonsoir. Chez Biso Télévision, chaîne oyo ekokani na